Voilà, chers amis internautes, vous êtes les bienvenus dans votre émission Shot News. Je crois que vous avez déjà Mboka na biso Congo, donc tout ça qui tourne awa na Kazangulu, donc na Bas Congo déjà, na les bons bergers, hein, donc paroisse les bons bergers. Béni awa tout ça vraiment na qui Kekele. Voilà, Tozana Lukekele, place Nini. Les bons bergers, vous avez déjà compris que Ezali et Tonga Oyo et Kambami na prophète Sami Lukaou, papa Nabiso Sami Oyo, Azope Sabiso Matea, de temps en temps sur l'intervention divine. Awa, place Nini Oyo Batia, Ponatina, Yabatoko Sambela, Tokokota, total vraiment Ndengenini. Nzambe azosala kati na basali na ye kosala déjà site ya boye pour na prière en tout cas biso tokumisi nango nzambe ya mingi parce que y a aussi des pasteurs oyo tang mususu tokoki koloba tozo comparer te mais tozo tala na se ya moi oyo bazali pe na ba kombo renommé bayebani na batu ndenge na ndenge mais kosala ta mususu eloko ya boye eza pasi tomonaki Salomo azalaki roi munene asalelaki nzambe asalaki pe makambo ya minene makambo ebele kasi place nini Salomo asimbaki motema ya nzambe to atutaki motema ya nzambe ezalaki tango amonaki ete atongela nzambe ndako atongelaki nzambe ndako esalaki ete nzambe azwa vraiment pe makambo ya Salomo atuna Salomo Nandenge Salomo yaki kosenga sagesse. Voilà ba exemple à suivre ba sali na biso tozolo ba boye po ezalaka te kaka ta mususu sala 20 ans de ministère 30 ans de ministère au futelaka. Est-ce que vous êtes censé église na yo ezalaka ka na Kasavu to ezalaka na Matonge to ezalaka na Gombe ozo viser banani po baya osambela ba brebi balukaka bango na bisika te balukaka bango te bazalaka ka bazala kaka batu moko songolo pakala metala neti toye na Lukekele awa vraiment d'été okoyede biso sala na yo panneau ya place tomeka komona déjà atana ngai moko komona déjà place oyo ndenge nini ba meki ko sala yango pona bato ndeko za na ba problème na yo okoki koya kozwa ta na yo ba place ya prière ezali ebele ndenge ba eutai ko expliquer biso tout à l'heure bomona epé na ba image donc awa toza na ba place oyo moto akoki kozwa tant na ye po na prière Alexis journée na ye soki pe ezali kolala ndenge kaka yo moko okomona donc batongi ba place eza pe na lieu saint oyo tokokoma nanu tomoni kuna bakomi Golgotha. C'est quoi Golgotha bakomi wana tozomona pe bakoni. Voilà, tokozwa vraiment ba explication ebele na tina ya place oyo vraiment je suis émerveillé lokola mwana nzambe komona place ya boye en tout cas lokumu ezonga pa nzambe tozomona nde bato bazosala misala mais ce qu'on nous a expliqué ezali lokola place elangeza munene bazobongisa yango alors d'été ozola biso ndenge ba mama bazoya déjà ba mama bazoya mutu na mutu azo porter pierre na ye pona musala ya nzambe. Voilà donc bazouta kokata banini oyo pona bape bafungola toujours intandi pona place ya prière. Voilà donc oyo ezalaki visite na biso dans ces lieux d'été to mona mwa mukende nini musala vraiment ezosalema awa zwa na yo kuna bino moko bozomona ndenge nini ba mama bandeko mibali bazokata kuna na kati donc baza vraiment na intandi ya munene oyo ezali approprié kaka pona losambo donc pona losambo nde place oyo ezali ezwami to basali yango bapesi yango pona losambo. Vous pouvez venir de partout pona koya ko prier tozomona mutuka seke voiture ekomarati awa malgré difficilement mais voiture ekotaka tomoni wana bakomeli biso Golgotha, lieu de condamnation de l'ennemi. Lieu de condamnation de l'ennemi ezalaki na Golgotha tokotala topusana
tomeka omona quelques versets tokozwa ba explication pe pa ya ye moko papa par rapport à tout ce que nous sommes en train de vous montrer. Voilà. Awa entrée ndenge ba expliquer biso entrée ya lieu saint. Lieu saint. Kombo nango ezaka lieu saint to yebi ke ezali lieu saint yango to bengi yango. Voilà. Voilà. Donc awa nyonso tout tozana Lukekele endroit oyo mokambi prophète Sami Lukau a salaki ete to nzambe inspiraki ye azwa place oyo pona kotika yango na losambo. Voilà. Merci beaucoup. Tokutani très prochainement. Tangu tokobanda ba interview bokomona lisusu plus par rapport à tout ce que nous avons vu ensemble avec vous. Merci d'être à suivre. Action. Voilà, chers amis internautes, ndenge boutaki komona tangu touti kotambola toza awa na kati ya Lukekele Kana. Donc précisément tokoti na lieu saint, na lieu saint yango tozali tokutani na papa Sami Lukau, notre prophète, papa Mbote papa Eki. Boni santé, boni musala nzambe. Santé na bolingo na nzambe, musala na nzambe pe na bolingo na nzambe zotambola. Voilà, biso to lobito ko samaloba na biso to la karate to koya na Lukekele loko ape programme ezalaki to sili kokoma to moni entandi munene to moni misala ndenge zo salema bandeko pe bauti kotala to moni na entrée na ndenge tozoya na ba moto wana nyoso tu likanisi ezwaki yo ndenge nini ya koya ntina kati ya zamba boye baninga bazoluka bakasavubu bagombe kuna ba église kuna na bisika bato ya mbongo bazali nde tobekaka intervention divine inspiration nzambe na ndoto nanga na lota bapesi biso mabela munene sikonga nasoka likile mabela munene wana lokola itex afrique na kisasa tokozwango wapi namonaki on kaka ndoto nzamba sala na ndenge wana je église se bandi allez na bandaki kokendo te ya bato na bongola nanu motema kala na tika na ngai melene kozonga muta lakisanga tenga moko ndako par ndako na tei na bondeli na zwaka nango frande te na bondeli pona bino na bimi na ngai soki nzamba tsenga liloba na lubi pona bino na ebisi pasteur Honoré na bi nga na kala na banoko ne te likola bangomba selembao to bima to kende koteya ko évangéliser na biso
le to komi na winda selma nga bité tous lango nzela ipen to komi na ipen nga donc ce ko pousser le lende to comprendre nga molimo musanto banda ko mema biso o to ka na Saint Esprit memi batu biso molimo musanta mema biso ti awa yango to bike nde terre promise donc mabelo nzamba akana ki apesa biso abongisela ki biso yango le to komi na selembao na bi tous lango na nzela ipen allez to komi na ipen na lobi tete na ipente ngana moni tokende ka mbala moko ti na nani na Kasangulu tozimu tokati tokende ti Kasangulu wana ya ebika yo po ebika boke kote tokete ya penza tokete ande to ebaki tokomi nzela Kasangulu to leki nzela moko boya moke ngabi nzelo na kala ler tokendaki kozwa kosusa papa beri mama na bango baptême on dirait tokotaki nzelo oyo ali tokoti nzela wana na tukiti tokesu Kasangulu te na bambuka eza na se tokoti nzelango tokomi mbala moko tokokuta na mboka ndenge mbala libuso toyaki tokutani na muta liboma tokanseke mukonza mboka toyebi tabi mukonza mboka tokende bongo tozonga semaine kolanda a préparer bato tokei peti semaine kolanda tozongi boy aisi biso na bosane ko senga mbonga matiti poto benga bato bafande pato kokata matiti ndenge bakofande pato bakofande la tokata matiti wana muta osola na bino muta liboma mais okocha kate asapi na moi normal leto opusa na déjà nebisi mamuno nzambe bisenga yi moto lelo to leka ye to landa makambo na été à quelques mètres déjà alors leto komi pe wana leto twindika papa lebeka kende mbongo tokata matiti na to leki tomatika moi moke mboka to yokota siko véritable chef du village persévérance tukake pe kolemba na biso totike na biso mais to yé deuxième tour to bi mais chef makamba zo sala on dirait alingi te kende to évangéliste batuninga chef onani to bi ye wana to bi te ye chef ngai yaza mutali bomala la ka libanda ndako wana to leki to tuniye tala makansi na biso bwa bien tokesa makansa malamu erreur salaki abina ko sensibiliser batu ala kibiso sikombo ko boleka ki wana abina likolo pe kuniza suna mboka musu ya munene kuta mulai pa interpeller ngai sikoyo nabi mamuno kuna foto koma kaka oteza mo musika bitoko kende biso musika tolanda ate to koma kaka nde tomateki to koma kina mboka wana baboyi ko pesa biso mabele ba sala biso batu ya osakana te par surprise mukolo musuna so tuna papa tuninga bokoma okende pa yo api nakinga ntoko na yoka ki kaso ibile togima mke papa vétérinaire na ya awa wana kanta na si à 10 ans na idete na ebisu te na bosa na pe papa le bile tozala ki bana mike to banoke ya kopesa ba ngombe to yaki lokola ba vétérinaire kopesa ba ngombe ba traitement na territoire oyo alors si l'air to yi na mission na biso pour le moment to yi siko ba vétérinaire abatu to ko soigner milimo abatu OK donc na kala wana do to ya wana na idete yeba to na se na yebi nzere to bana okota te na yebi pepe to bana otala ka kala wana yeba ka kotu na nyonso matadi mayo nini zala bazamba batonga na note donc mta rappelé wango papa bi mele to mwana mkito wana kepesa ba ko soigner ba bibole kuna alors chef a pas eu biso mawata bengi biso toya en tout cas histoire des akimulai atekli biso mabele ba yandro musuba yi ba telemi ba siliki to soma mabele deux fois na ndenge to suki mabelo malimbe mukomsumbule beti tokela na armée de sali likola eloko ezate mukolami bale to komaki ba 19h nebisi bana bacha bashi nde na osambela na moni mbuli zobeta na fongoli miso ebisi bana bocha deja bashi aposo mo pepeye boko cha bashi te mbuli kubeta babia papa sanza betwa les ali papa 15 minutes te ngabe OK ça va natiki ba 15 minutes te mbula makasi mupepe soke uta wapi mwe bacha bashi zate bacha bo ekimiko to bacha bo to pola banda R1 na ti na tongo ba 4h boy nde na poko na leto che ba kondiso yote la papa moro azalaki ba mamono batu mususu ndako ezate na kansana bilili ba technicien ba kosonga sepso image wana balakisa ningi lukekele ezalaki nzamba za ko interpeller ngai bisinga kende Sami
mabele eza tout autour na bino na opesa yo yango et puis bo tonga bandako soki mbule bandi bana kokota bo bomba imbona okende pa imosusu te na ibisa on pe bato moni mabele eza tout tozaki na 75 sur 30 35 sur 70 hein et pas yoana kaka ni église pesa la ka wana omoni nda partir wana ndi tozi mabele male benza masali bisongolo za mabele lelo sika na biso osambela. Voilà, mabele ezali lukekele nkana ezali awa kana ezali awa donc ezo permettre de connaître surtout partout ozali soki omoni ete otsa makolo na terre promise pona kobondela na tina ya makambo na yo okoya awa okozwa ba contact et puis ndenge kaka bino moko bomoni na ba image donc place eza vraiment espace vert moko ya kitoko kimia soki olobi ya kosambela vraiment nga moko naza émerveillé ya komona place oyo. Alors papa tango ozwi kuna 35 sur 70 wana surface obozwaki liboso après boye kozwa nini esalaki ko différencier kuna lié mosusu côté lié saint bo esalaki kaka interpellation nzambe. OK. Nzambe mtamona ikendi foto réservé esika moko pona kosambelaka tokotaka mingi na makambo eza profond. Nazoka pe bande babeta maboko kuna ezaka bata awa bakaboni na bazamba tokaboni poto kosambela pona bato te. Toza na plus de 500 sujets de prière. Donc alors c'est que tokaboli on a équipe de 10 basali bazosambela bazana bakayi na bango batangi peut-être sujet mutu moko. Allez biso soko toyebi mingi bapesa ba sujet tozozwa pour biso tolaki pesa ba sujet apesité mingi bapesa ki ba sujet biso pe bazo pesa siko ni tuko ba pareil ndengeza okanga mamoina zwango ezate. Voilà. Merci beaucoup. Donc, tozo comprendre bisomoko, papa. Wanezalaki potozwa quand même connaissance ya endroit. Ndengeni bozwa kiango, likanise utayi wapi. Lobi na lobi okuna pe tokoluka tokita na niveau ya église kuna na makala. Totala pe ndenge nini eza ko évoluer. En tout cas, sans polémique. Do zalaka na posande makambo esa maboye mosali azosala pe pona œuvre ya Nzambe na sens que mabele oyo ezali place pona kosambela eweleli nanu ndako na ye moko te ezala ba poignée à nord to banini to ba voiture à lix mais plutôt kotonga ndenge tomonaki Salomo atongelaki Nzambe ndako e Nzambe asepelaki nango atunaki même soki asalela nini toyebi réponse ya Salomo ezalaki nini yo kotungisa Nzambe na eloko nini est-ce que na mutuka na yo na chaînette na yo na elamba na yo to na musala ya Nzambe. Voilà papa wana ezalaki tozwa connaissance ya place na ndenge bozwaki yango nini obombeli bana Nzambe na journée ya lelo. Nzamba pambolo papa eki lelo bosanye lelo sambelité. En tout cas, mais souvent yo mto rappela kanga tanga na bosani na sengo ya place oyo na yebi ke toza na lieu saint. En tout cas ndenge na moni yango eza pona ko flatter te pona za pembeni na papa prophète mais vraiment na tondisa mine sengo kozala place oyo na yebi ke toza vraiment entouré toza entouré na molimo mosantu ndenge kaka elobami ke eza lieu saint kasi papa o tika biso peka na mabondeli bongo tokota lisusu na vivre sujet na biso lelo to bondeli Nzambe. Seigneur topamboli yo. Nzambo pesi biso moma malamu tobeleli yo yaka otambusa moma oyo ebandeli pe suka. Na kombo na Yesu Masia netolobi. Amen. Amen. Voilà. Nini papa oyo obombeli bana Nzambe lelo oyo to yepenza awa na terre promise. Lelo natanga moke po to sambela to sambela pona mwa tango pe ya moke. Donc nakanisa ekozana ba moma moko tokoloba moke po tozwa ba moma mingi ya kosambela. Pardon papa po soko koti kuna tokokata oli susu te po tozwa penza banini na motuna moko ezalaki tomoni ba croix hein donc 3 croix oyo lokwa tomona ina Golgotha tomoni kuna pe liboso bokomi Golgotha ezaka ke lembo elakisa biso ke mokonzi tosambelaka babaka ki ye na
katikati ya miyibi mibale nzete musomo no mpanzana isaka pona ampule telemela kuzusambela kati butu ba mai musoso no moni isaka batule bazoya bakuti biso tuzo kipe ba cheche kiona lena kozala libre na sambeli pona ngo bongo bango bakoyeba ko récupérer ba mai na donc mutauti na mai na ye aye ebele ba utaka partout kisasa to sambeli azongino moni misusu wana abati bakota kapenda te so ba peso nzela te donc batiki na wana fu mutazwila bango akoti ba ye nango pa na sambeli akitina. Voilà, il y a encore le quoi moi précision pour image etamboli tango ba otala so bazui éclaircissement te bon ba ti ba kwa ndengwana ndenge nini c'est ça. Voilà. C'est ça. Merci. Parole les apana au papa. La Syrie tombera sous les coups d'une glaive surnaturelle. La Syrie tombera sous les coups d'une glaive surnaturelle. Wana eza intervention toujours divine na kansa to développango na tanga mulai lelu to so sango mukie asire za nani asire za adversaire asire za mutu azonyoko la yo mutu alukula ko bitumba mutu asala ko mabe mutu akana ko makambo apasi c'est ça la Syrie mutu asala akake yo nyokwama asire za Pierre yaya akapona ko piye donc awawa Nzambe ye moko suka linko intervenir. Donc to saka na intervention divine suite ne bakeza mulai. Lelo to sitanga ko témoigner te metambala musu to ko témoigner. Mwana na Nzambe opesaki ba sujet de prière. Landanga ipenda malamu. Pe yo kangai. Ozapenda ba sujet de prière te na osambela pona yo. Mais na lingi na tango moke po eza presse na kansa to sala minute moke bongo to sambela. Landanga penda malamu mingi. Na lingi na lo banini pa ina yo. Ozana ba adversaire oyo baza tout autour nous soko ka convaincre te kobenga ma pasteur kobenga ma mosambeli ya ba longue date elobake lokote soki nzamba sali ngolu te ekomaka nango ba kombo engana zo peso penda toli mwana na Nzambe luka soko sa déjà pasteur luka baninga no ba pasteur sala penda makasi mingi poko mona pasteur azana na mfutuma azana na makambo ezo kanga me amila tisi ja casquette wana intercesseur ya protocolaire ya kingandi moko boy alors pasonga sikona niveau C ndenge balabaika kende zali bato bazana mikuma nde bazaka na posa délivrance mais eza lokuta omoni makamna lobaki la lettre est l'esprit vivifie na biso bato tozana molimo mutu nyonso na mabele aza na posa délivrance. Délivrance na biso c'est chaque jour. Okoya kokoma okoma no pasteur, oza diacre, oza évangéliste, obotama malamu. Obanda kosambela no Nzambe malamu. Moko koma na moment moko okoma kutana na makambo moko ezo senga intervention. Fuka Nzamba sala quelque chose na bombo ina yo. Tanto zala no malamu meleri yo boti kaka. Oboti bana moko boye wana kuna maladi wana kuna makila wana kuna kuiba wana kuna balese kindo kido ozo sentir ke guerre ko tina kata libota nayo moza sai na Nzambe ezo senga toujours intervention divine fo Nzambe ayeba ko intervenir na kansa to kotanga mokema lo bana Nzambe Esaïe chapitre 31 tanga ngo bandana likolo biso to kozwa moke vie presse. Mais yo soko tangi bandana likolo komona Nzamba alobi makambo malamu pona Israël ndenge nini na ko intervenir muta ko pekisa zate mais sikole to bandi na verset 6 awa apesi susi na ye po ya sala apesi susi ne yo kama makambo alobi revenez à celui dont on s'est profondément détourné enfant d'Israël. En ce jour, chacun jettera ses idoles d'argent et ses idoles d'or que vous vous êtes fabriqués de vos mains criminelles. Alobi tozonge pa inaeba na Israël. Mukolo moko na moko akobwaka mwa idole na ye wana. Ndeko ebi ndenge nazolo baboye nazomona chaînette. Ozwango wapi mwana na Nzambe chaînette wana.
oyano deje pa ina nzambe na somone loko yo babombi batombole loko babomba lokola to bombi tala na leto okola ba mikolo babane koloba moto amelaka tumbako atiki komela tumbako fazwa mulangi wana abwaka so abwaki yango te mukolo moko pose ko mataye akoke lukango azongeli tumbako me pose pe ko mataye azani nango te aomela ngo te eloko wana yo sotika na yango me bombela kango nini balabi Assyrie Israël mukolo ko bwaka bikeko na ye wana ndeko plein des idoles ko katsa banzoloko eloko bazochelo na kata nzoloko wana oyebite putulu wane uti wapi babendo mabanga pona délivrance mwana nzambe toloba keza ba science moko zero ya lokuta pratique wana na bible zate yesu abenda batu mabanga na minute akota pe na kata lidusu te po sala makamunini kuna non mais yesu asambela a utilisé makambo ebele mais sauf ka benda batu na minu te mais yo combien ba benda yo na minu eloko wana ba pesa yo okoma ba huile d'olive soki ya ba pays nini ba sombela kango wapi quelque part biso huile d'olive to sombeka na naturel eza pina lokola kaka huile to monaka de palme eza huile donc nyoso ba yenango ba sambeli po nango nde komi consacré mais oya yo yeba ke pa ba sambeli lango te Ozana chapele wana zula ngo wapi sala ko nini ngaye comme homme de foi na ko utiliser chapele pour na kotanga ba nombre de tours à prière net ba bisenga kendo ko sala psaume 37 5 fois en tout cas ko na image te faut ça kana croix Jésus ko na image ya mututé a soit image ya Jésus kaka na peut-être na kota na tanga ona noté na zo ba par la foi na ko sala ngo mais oya yo wana et comme na ko la protection Mwana Nzambe, c'est Jésus qui protège. Hein? Ozomona awa Nzambe azana posa à intervenir. Ozobela. Mais est-ce que vous comprendre en côté que il faut zonge pas ina Nzambe? Il faut y pas ina Nzambe. Ozana problème à musala. Ozwa ki engagement ko servir Nzambe. Ozo salela ngo wapi? Okabwana na Nzambe. Pona mpiaka. Pozo balate opesa kinzambe manda Seigneur likamboyo soko sayilinga yango te ngana kotika kosalela yo ndeko soko zaliawa ozoyo kanga nzamba apesi ngolo kolanda lilobo reprendre ve wana eza fauve punzamba repondaka tikotaka arepondaka pe na mulai na kozela tikotaka ezali na kozela pe ezali. Tout dépend de Dieu. Les dieux ça dit ce qu'on fait wana, ce qui nzamba asungi yote. Donc okotika nzambe, obwaki sa nzambe, banda boswana na muninga wana. C'est ça l'idole. Façon de vivre wana ya mabe. Ils ont permis de évoluer te. Oza toujours sima. Conflictuel. Omilula yomoko, c'est l'idolâtrie. Nzamba bi mokolo Israël akobwa kasiko pe Assyrie atelemela yo. Assyrie atelemela yo. Yoka kolela na yo yoka kolela oyo zolela. Jérémie 15 verset moko kaka. Tozana na tango, tozana course à montre. Tozana course à montre, tozana makambi bele ya kosala ali kolona ngomba. Tosambelela yo Jérémie 15 18. 15 18. Jérémie 15 18. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Souffrance continuelle. Ozawana. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? 2. Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse et ne veut-elle pas se guérir? Serais-je pour moi comme une source trompeuse, comme un eau dont on n'est pas sûr? Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse et ne veut-elle pas guérir? Serait-il pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? Omoni a mosali, mwana na Nzambe, mwana Israël, a commis même ko douter.
atuni est-ce que nzambe ngo peut-être longa na sambela keza pinda yete peut-être na mikosa kite ndeko mikosa kite oza penda na nzambe wana ya solo solo oyo zo sambela o mikosa kite sauf que les idoles ndozo pesa asiri yo kama gamba balobi awawa to saka na Esaïe 31 wana balobi boye na sangisa. En ce jour, chacun rejettera ses idoles d'argent et ses idoles d'or que vous vous êtes fabriqués de vos mains criminelles, et la Syrie tombera sous une glaive qui n'est pas celui d'un homme. Un glaive qui n'est pas celui d'un homme les dévorera. Tu vois? Alors, mukolo Israël a ko bwaka ba idole na ye. Assyrie akokwe na mopanga moko oeza ya batute. Qui signifie quoi? Mopanga surnaturel te. Les surnaturels na kanisa o rappelle ngai papa eki eza deux. Satana pas dans les surnaturels, mais les surnaturels nzambe leki les surnaturels satana. Mbala sima papa ko rappelle ngai pe to tanga na Bible. Oui. Mais ozawana la Syrie azobeta yo, femme de nuit. Okomone pena mo sambeli akala. Mais azaka na mari de nuit, oya zo tungisa zo koka otikete. O comprendre mo sambeli akala. Azana makambo ko zo tungisa ye. Eza likamba tango tantu salaka. Mutu na mtasana de scène tanto nzambe azo sala nenga sala ki pa Job, azo tala pe fwana yo, tanto pe nzambe azo tikona no moma wana ebiye moko ndinga ko ya ko intervenir. Mais kana yo il faut jeter les idoles. Opesa sorcellerie ya libota no makasi. Tala makamba koma osala yo. Sorcellerie ya libota no koma makasi. Sorcellerie ya libota no koma makasi. Bakoma ko combattre yo. Bakoma ko lia yo bana. Bakanga yo musala. Batelemila yo na nzela libala. Santé na oti lelo. Pourquoi vous avez des idoles? Ndeko na tango mokuse eloko ni na ngina loba na yo zonge pa ina nzambe. Mwana Israël bwaka ba idole wana. Ba idole eza biloko ezozinga biso na koza na ba binimi mingi. Kene lobisa e na ko lobisa te a omona nga loka ilingo laksa nini o mimona ka yo moko idole to milula trop o yibi ndinga ko similiete ko zonga simota la keza makambo pamba après tout toza biso nyoso bato te na lobaki ko sala mona na nzambe pona ko senga pardon esenga akate foza na raison non ata uza na raison na yo mais po boma moto po osunga ba faible senga e pardon soka mimoni danger likambuti aza mutu tena mai na makila zoli tala na se ki danger neza pamba yo mto ye kola makambo na nzambe donc oyebi ke Yesu kam taza danger abimisaka mapa abikisaka batu asekwa pona biso akufa pona biso azana makoki akolamusa mutu akufa mema pola muni danger ngo yangwana ye mtaza danger aza incapable ya kobimisa ta mutu amwa mapoisson pamba ata multiplication ya biloko ndako na ye o comprendre kazo zangela omoni mais asa danger c'est loyo mwana na nzambe fruit ya orgueil pa bana na nzambe ezalaka te lolendo ezate pa bana na nzamba solo zonga eloko wana bapesaki yo bwakango omoni lelo nzamba la mukili yo eloko wana bapesaki yo bwakango mafuto yebeli nzela te euta wapi osomba okana mulangi moko bateka ka soki $100 $50 ya wapi kombo na ngoni mafuta wana nani asala kango oyebite ozwango kaka ba seneti moko ba prepare ngo bateka ngo ba $10 ochaka ona kati ya mutu kanona nani wana mutamola kana ba demo lelo naza ko informer yo ndo monozo kutana na makamo mususu pe na solo be pai na yo singa balati ki ekatane kende wapi na benga ki mukolo musu batu baya na basinga na bango o balati ki tofubondela batu musu bayaki meyo yate soko yaki te luka délivrance singo ekatana ilingo laksa nini elati yo siko eke na monde visible te soki ekatani miso komona ngo te bunga omoni obunga ba grimace nyonso ozosala pona ba idolo za nango wana na kati ya ndako na yo lupango lelo si boclotira lupango lelo si bosala ba pavé mais bokunda ba mai to soki tata nani wana pesa kibino na milangi bokunda kunda na kata lupango omoni ezana ba misusu awa na yebi kutuna te batongola ye. Donc, en tout cas, les tokens na ba idole, makambo ezebele.
façon na ko vivre ce qui to ko changer mutala nzamba za na problème te lero zo landa ngai na lingi pa ozali obana koloba Seigneur salanga ngolo na lingi pa ozali pona zo condamner te na lingi na sambela pona yo tala musika na uti na tiki ndako na ngai na ye apinda pona yo mwana le bon ngolo zwa yangwana jeter les idoles boaka ba idole wana bato musupo zo sambela na musali na nzambe moko so comprendre za faux serviteur. Mais pourquoi ce kanga mana ekaka? Nebi serviteur a lukuta, lera oyo kanga a osilika. Tozaka na problème na batute, toza na problème na satana. Satan so peuplé royaume na ye. Biso pe photo peuplé royaume de cieux, royaume nzambe. Donc ceux qui serviteur moko ayoki ngai atomboki mengana so bayo mwana na nzambe. O mwana tya bilembe bele okotika te aza idole te. Idole na yo, mo nzamba sa elo ezate. Okozwaka biano moko ya ba courte dire. Ah, mwana na nzambe. Vraiment na biloko toza nango droit et comme likamba ko senga longtemps tozwa te. Na tanga moke tolobi nini tozonge pa ina nzambe. Amen. Tozonge pa ina nzambe ye kaka za na makoki ya kosala au-delà ya makasi na biso. Nzamba pambola yo, nzamba sunga yo tolobaki lelo to sambela pona ba CG. To tangi oyo pona ko condamner yo te. Po tolingi to sambela te. Po nzamba sala loboko neza mukuse te. Mais masumu na biso ndezo kabola biso na nzambe wana. E pa ezali yo banda kobondela nzambe. Ozala nani soki kaka nzamba tio na voyo kangai sambela nzambe loba fais-moi grâce Seigneur. Yokelanga mawa, yokelanga moni prier na osala na tanga mukuse ekozwa yo, ekurupe yo te. Eza pona lo sambo abatu nyonso e tozo condamner motu te. Ozana ngona ndako bwaka. Eza na nzoto no kata na minute ozoyo kangai. Benganga lobela ngai. Obomba ngo kuna ceremony wana bambongo a famille wana bapesa bato. Obomba ngo pesa ilo nini. Na kata ndako na yo sangisaka ngona bambongo yo tekilaka wana. Musala nango nini bwaka ndeko. Après yo na église simba te. Simba te. Dernièrement bote ko talisa makambo na ndako anganga. C'est l'idole. Est-ce que so senga ki nzambe pardon? Te. Omoni alors yesko to sambelo eko simba te. Il faut réparer na nzambe. Seulement la réparation entre un point. Donc ça likambo so ami balite oyo ko sala wane pa ozali lero zolanda ngai e ya mboto sambela kanga misuno soko kolanda ngai olanda nga d'ailleurs indirectement lero komi na point oyo yo poloba Seigneur fais-moi grâce soko zana likambo ko senga nzambe pardon avanga na banda ko sambela pona yo tika nzamba pambola yo nzamba sala yo grâce na kombo na Yesu nde tolobi amen. Amen. To beteli nzambe na biso maboko. Voilà. Merci beaucoup. Tokomi na moment crucial, na moment ya losambo pona kobondela pona kana biso yo na ngai oyo ozali kotala biso na moment oyo. Alléluia. Sambela ilongo na ngai mwana na nzambe soko zolanda biso. Sambela. Chamutuna selo bana nzambe sala ngai ngolo. Yokela ngai mawa. Zala guide nanga Seigneur. La kisanga monene na yo. Yokela ngai mawa. Kolo lokola mosali na yo. Soko tangi masumu na bato. Na kola bango na makila na yo. Bato bazano na mitema mabanga bazabana na yo Yesu. Tala mo ininga zo sala na mopepe pona kokanga mitema na bato. Kolo benda mitema bana na yo. Rendre bango pi momonga na zoloba epai na mutu nyonso akolanda biso maloba ezala utile efficace pona bomoi na ye yoka mawa sokola na makila oyo sopaki na Golgota kolo mopanga na yo surnaturel nde sala makambo na losambo yo la kisankembo na yo epai na Syria moko na moko epai na bo preseria moko na moko kolo bato bakondimela malobo na zoloba bamona bilembo minene bimisa na mpuasa ba adversaire na bango beta bango na mopanga na yo oyo kosala ke bango babika che tanda mopanga na yo mokonzi nzambo konfunda Senekeribe olakisa ki Faraon kende azali nzambe te azali moto
kitana nkembo no mokonzi na mabota na baoyo nyonso bakolanda biso kolo banda kosala salongo banda ko renverser moini satana oyo atelemaka sorse nyonso alongwaka na ndako na ye pona ko combattre bomo ya bana na yo mopanga Seigneur likolo na bomo ina asiri kata ye mokonzi akweya atelema te pona ko traumatiser bana na yo atelema te pona ko combattre mabota na bato lokola moumbu na nkolo tangela ngai mikolo bonyi na tiki ndako na nga mokonzi pona milimo na bato tozo salela kako yo bengela biso alors monisa yango transposa yango yoka losambo na biso sala na bomo ina bato tanda mopanga na yo mokonzi etambola na mabota na bato eluka basirien bato batelemi na mabota na bato pona ko renversaka mabongisio yo sala pona bana na yo bango banani mokonzi bamimona kabanzambe bango banani alors telema na nkembo na yo lelo tosengi pardon bana no babwaki ba idole oyo eza tout autour na bango alors ezali moma oyo mopanga na yetelema etambola na mabota na bato etambola na ndeko ya mamoyo na via mamoyo etambola na ndeko ya papoyo na via papoyo ekuta basirie bato balukaka le mal na mabota na bato lakisa nkembolo Jésus lakisa monene na yo tala bato na bato bapesi basije de prière na bango kolo ezali pasi mpona koenimere yango kasi yoka basali ndenge bazobondela na lisobe yoka bango bazobondela na matiti yoka bango Seigneur lakisa nkembo na yo banda ko résoudre ba problème ya bato kota na bavie ya bato lakise tozali nzambe lakise tozala na makoki ya kosala odele oyo bato basengi yo tanda lobokolo yango ya mokonzi lakisa nkembo na yo mata likolo na baoyo bazobela kolo wana bazoyoka mongongo oyo maladi etika nzoto na bango lakisa nkembo na yo epai na baoyo bazobela bamaladi moko ya somo epai na bato mipepe ya corona ya pandemie ekangi bango au nom de Jésus nzambe obikisi bato ebele kaka na losambo mpona nini ozobikisa baoyo te yokela bango mawa na ekolela epai no likolo na ngombo oyo sala odela maloba na ngai kolo fongola bango Yesu kangola bango na singa longola bango na condamnation guérir bango Jésus pozali rafa ozala makoki akomema lobiko na bomoi na bato tenda loboko ya nguya wana na zoloba mopepe ya lobiko etambola ekota na nzoto na bato ekota na bandako na bato ekota mokonzi epai na boniso bakolanda biso bazobela bazoyoka babika na kombo na Yesu soki eza na singi ekangaki bango ekatana lakisa nkembo kolo mingi baza desi na maloba minganga po balobi na bango bakobota te balobi na bango bakobika te maladi na bango eza avi bango bamela kaka bakisi kino bakufa appétit fait nzambo tosambelaka nde tolobi tie Dieu suite à renommé na yo telemo banda ko confondre maloba nyonso elobamaki na bomoi na bato oyo bazobela bescanner baradio bekographie diagnostic a minganga au nom de Jésus-Christ etika nzoto ezala na confusion bazala guéri oyo balobaki ba trompe bouché bakobota te fertilité Seigneur ekota na ba trompe na bango oyo balobelaki bango bakobika te bango bakokufa bazobela ba cancer bazobela sida bazobela maladie toki kotanga kombo te maladie ya sucre au nom de Jésus-Christ libéré bango babika Kristo telemo sunga milimo na bato nzambe sala lakisa nkembo na yo banda kofungola ba porte bato bazwa misala bato bazwa misala bato bazwa misala na senge epai na yo pesa lipa na pete epai na bo nyonso bazo souffrir epai na bo nyonso bazo zanga pesa lipa na pete epai na bo nyonso baboti baza ba responsable kolo bakoti na carence lakisa nkembo na yo bakota ba dossier ebima babenga bango bakota ba dossier te offre comme la bango na poisa kolo bacha bitambe sika songolo bazwa bango miracle pa na oyo bandimi na kwisi ba barrière oyo telemelaka bango na kakoli maloba sorcellerie œuvre nyonso ya ténèbre esalaka ke bazala ba chômeur bazala na misala malonga te au nom de Jésus-Christ etika nzoto na bango Yesu finance ya bato efanda
lakisa nkembo na mokonzi tala bato bakateli bango bitumbu na kufa kolo bayebi te bazotambola tambola me bazolota bandoto bapesaki basujet de prière na bango tenda na boko no Yesu longola bango na mabulu panza mitambo na kufa lakise tozali nzambe les véritables bergers ulete na yo Seigneur esala misala nango kotisa yango na mabulu mpona kotongola bampate na yo oyo moyina adindisi na mabulu mpona kofinika mpe kokunda bango au nom de Jésus-Christ epai oyo bakundaki bango tremblement de terre bimisa bango mongongo ebelelaki Lazare ebelela bango na mokili na bakufi babima bazotala me baza déjà condamné mokonzi losambo na nge tambola na tous les quatre coins de la terre au nom de Jésus-Christ soufflez ténèbres ebete ozanzambe kangola oyo bakangi bango na se na banzete kangola oyo bakangi bango na bibale kangola batie bango na se na mabanga bakote bango na baforteresse makasi au nom de Jésus-Christ libérez Seigneur bibake kweya bashene ketena bango balongwa na somo ya kufa. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal car tu es avec moi. Seigneur babangate, kasi bakangolama. Au contraire, l'adversaire na bango, bazara na confusion. Mokonzi tanda loboko na yo. Longola bato bazara bilakeli mabe. Bato bakatela ko bango bitum. Balabi bakobonga kate na vie. Pona masumu songolo basalaki. Babaka ona nzete pona masumu na bato. Alors bilakeli wana eza nul sans effet. Mokonzi kota na bomo inabana na nzambe. Oyo bazo tambela na ba malédiction. Au nom de Jésus-Christ, nazo ote voile na malédiction. Nazo ote yango Seigneur. Nazo kakola maloba mabe. Oyo lobama ki pona bomo ina yo. Nzambe la kisankembo na yo. Fertilité na mikongo ya mibali. La kisankembo lam sabatetar na bango. Pesa bango figure mususu. Fertilité na mabumu ya basi. Avorter cette fois-ci. À concevoir. À bota. Kolo. Kino na suka. La kisa gloire. Et ozali nzambe. Monisa monene kombo na yo. Kolo pambola bato bazangi kimia na mabala na bango. Tala motema mobali yo. Mwasi mususu baganyango. Asundoli ndaku na ye. Kolo aliaki. Bavualaki ye. Misu na ye. Yesu. La kisankembo na yo. Nazako pame la sor nyoso. Oye voilà motema mobali yo. Ekata na mokonzi amona clair azonga na ndako na ye lolenge moko mwasi oyo na pameli mipepa kotambola tambola kokende milimo ya mabe oyo balarga na nzoto au nom de Jésus-Christ etika nzoto na yo ozala libre ozala stable obala cette fois-ci eloko moko te nzamba pesa yo kozanga yo makambo nzamba loba pona ba moyi na yo ezala accompli. Mokonzi tanda loboko na yo. Moni sankembo na mokili mobimba. Arrêtez mo pepo ya corona. Talezo za tournir mususu. Kololinga misi ya mabele sila. Mokonzi satana lingili biso nini yo yebi. Alors kito confondre source oyo. Kino tango nini? Kangango. Tala satana liko manipulango na Afrique. To ya batu mata. Oh quel cœur Seigneur. Yo salami kilinyoso lobela ba faible kakolango Yesu bato bazala mindele bazala batu mwindu bazo sala de façon que malali oto nango emata balala balamuka te batelema bakweya kutana na bango Yesu mema bango na confusion bayebeta Afrique ezali ya nzambe Europe ezali ya nzambe Amérique ezali ya nzambe Océanie ezali ya nzambe Asie ezali ya nzambe. La qui sa gloire no Jésus. Batela mikili mobimba. Mikili nyoso. Pesa mayele pa na autorité o bazo kamba. La qui se tezaka ka science occulte te ne batela ka ba konzi. Na ba domaine nyoso pe na barranger nyoso. Mais Christ soit relève. Batela bango Yesu. Pesa bango bwania. La qui sa bango nzela na yo. Ndengo sala batu makasi. Pesa bango makasi. Po mokili na biso efanda kimia. Mokonzi zongisa lo sambo. Bipa nyoso bakangi lo sambo. Na bonde lio nzambe. Tia mal à l'aise. Batu nyoso bazwaki décision kokanga lo sambo. Au nom de Jésus-Christ. Dépouillez mayele na bango Yesu.
zande ezokota oyo bato bazotuta na koleka mpona nini losambo te. Alors simba mitema ba autorité mema bango bososoli bato bazonga mpona koadore yo kolo mpona sujet okopesa etumbu te na mikili nyonso epai bapimili yo adoration lakisa nkembo mpe bolingo na yo kasi mema bososoli epai na bato kolo kimia epai na bao nyonso bazangi kimia bazosala bainsomnie lakisa nkembo na yo nzambe oza na makoki ezangi suka kota na bavi na bango Yesu otele insomnie babalaka te longola bavoile bamasque de vieillesse au nom de Jésus-Christ pikola yango Yesu mais ma solution na makambo epesi bainsomnie epai na bato mpona lokumu nkembo ezonga epai na yo kolo pambola presse na biso pambola EHP Media pambola papeki pambola bano bazotambusa biso les bons bergers TV sala bango ngolu bazwa au-delà makanisi na bango po bango pe bazo contribuer na évangélisation kolo pambola ba pasteur nyonso bazana les bons bergers pe basali nyonso na kombo na Yesu Masiya nzamba nguya ndeto lobi amen. Amen. Vraiment toza obligé à kokata visa presse po makambizali mingi oyo bino boko sala. Merci beaucoup papa, merci na libon de liwana, je crois na balandi na biso bapambwami na tina nango makambu ezali mingi awa tokozwa ndenge bandeko bazali na ba différents places et puis tokozwa moi muke pona ko sala connaissance ya place oyo muke na bino to kabola koyeba oyo po biso to sepeli to tondisa mine sengo tango to komi awa moi non smoka muke na bosanaki vas-y papa donc awa pona tango na biso bate na biso kitaki na Jonas 3 nzambe lera bengaki bango azwi décision ko détruire babwakaki ba idole na bango OK basalaki repentance na bana na bango donc toza na service à monene sikoyo ezwa ko inclure kaka biso te mais ezwa ko inclure mabota na biso nyonso donc les premiers donc mercredi les premiers na 7 mois, tous en a 4e mois. Dans la 6e mois. Dans 6e mois. Juin. Juin. Peut-être que bon, prier, au foot là on est. Et le côté. Donc prier, na on mémo vraiment na ba dimension wana. Donc oyo ko sala lango peut-être en direct. Ndenge nzamba ko linga to ko likisa ngo en direct. To ko loba muke. To ko zwa kaka oyo to zui oyo ali to koti na ko sambela. To simili biso na mabota na biso. Omoni? Donc les premiers 7 mois 2020 one day donc ndenge tozo bandaka kan jeune c'est to kati kaka bo fongoli la bino jeune nyonso to ko selisa to fongoli biso na mabota na biso donc zala au rendez-vous ba sujet de prière to ko pesa za masala biso grâce voilà merci je crois toujours continuer na ba programme donc numéro ya contact ya prophète Sami Luka ou azo pesa biso yango onyo soto alinga kota contact na papa Sami okoki déjà kota la pe côté kuna na les bons bergers TV numéro ezalaka affiché wana c'est plus rapide et mais quand même awape tozo pesa yango déjà tant on peut kuna na les bons bergers TV o s'abonner pour na kozwa kapé ba information mususu ekozala ta musu awa na no message et comité on a déjà ba maté ya pezali belé déjà o ezali na les bons bergers TV 089 46 43 783 089 46 43 783 voilà numéro yango wana obengi otuni makambo nyonso tozali nango ya kotuna pe soki ezali pona kobondela to nini d'ailleurs kobondela nga utu na longoli déjà inquiétude po ndenge na moni place a seke ezaka place à mabondeli voilà papa na yebite tokomi na suka nini tokoki kobakisa lisusu to kende déjà na ba tokende na 27 totala pe ba ninga mosusu oyo bazosamto bi pona ko gagner temps ya na biso vraiment nzamba pambola bino tokutani mbala sima. Voilà. D'été au biso toza toujours na caméra biso to longola kaka miko to tuna ta mama pasteur Honorine ata de mituna na permission na yo papa. Amen. Voilà, tombola na yo caméra d'été toza ko continuer to tuna mama to zala na mama awa mama pe azali awa na ba prière
beaucoup comprendre ndenge biloko ezali awa toza vraiment na temps ya prière. Maman Mbote. Mbote papa. Toyoka ka ba témoignage mama ono azalaki tangu tozokende boye tangu tokenda epa papa Beri tangu tosalaki boye lelo batu ba moni mama ono. Mama ono. Oui papa. Awa. Tangu papa zokumba yo boke kobondela. Babi yo komi kutu place moko lembi na yo. Okomo mituna me muto yo azokenda nga wapi. O ezaki na ndenge nini po bokoma awa. Vraiment pendant tokoma awa ezalaki ka nzambe. Tozalaki na makanisi ya kokende kosambela touti penza makala to traverser tokomi na Selembao. Osi makanisi tokende na ngambo oyo ya lalu. Papa lobi ate namoni to mata na biso tokende na biso Ipen. Tomati Ipen. Tokomi na Ipen abi namoni tokende Kasangulu. Vraiment tomati na mutuka tozoya. Ozo pesa ba idée wana yo pe oza to eso lembaki na. Non, na lembaki te. Na lembaki te parce que toza kaka na posa wana ya kubondela nzambe. Na posa kote ya liloba na nzambe. Tozoya tokomi na Grand Hôtel. Abinanga oh non maman non nga namoni tokita awa. Grand Hôtel wapi toyeba bien oya au Grand Hôtel mususu eza na Gombe. Te oya pona kokende Mitendi. Oya kote Mitendi voilà. Abi maman non namoni tokita awa. Nzelo yo tant tobandaki ko toyaka kotika mama et papa Beri azwa baptême. Tokendaka nzelo namoni tokita bwebwe pe bamboka ezalaka. Nde tokititi tobandi koya malembe ti toye kokoma na mboka moko pa ya papa Mandefu. Mutaliboso yamba biso azala mutaliboma. Biso toyebaka te ki aza mutaliboma asire biso alobi vraiment na koyebisa bato mboka na kosala recensement bato mboka bakoya boya semaine elandi. Semaine wana elandi toye. Tant tozoya na musika tomoni papa ngo. Papa Samia lobi maman no moni papo lelo to sauter lelo. Mais to komi be place ya zalaki kaka. Alobi na biso no na salaki sensibilisation te. Nde to bandi ko poussa na biso to leki to poussa ni to moni papa wana papa Mandefu. Papa na ibisi biso abi ye mukonza mboka te yaza mukonza mboka te aza mutaliboma. Ah bon mais biso to yeki déjà samedi wana dimanche wana kuna bina biso to ya dimanche ya bite ngande munakonza ka mboka oyo mais liboso na biso pe eza na mboka moko susu ya munene koleka mboka oyo. Nde biso na papa to aussi décision papa le binon to mata kuna nde to mataki to yena mboka wana to sala pe première évangélisation wana to kabola biloko bato bayebisa bato to kuta wana bayebisa baninga te. Bongo koma ina biso posa to sombe sika mais vraiment ezaki pasi po to sombe sika so kat non awa eza te mboka eza muke mangomba oyo ekoki bino awa te tanto boza bino kutu ba homme politique bozo koluka nde ba voter bino non vraiment ezalaki pasi mais na ngolo nzambe na bana ndenge to bana koya ko poussa na tiba koto pour évangélisation nde mokolo mosusu ale lokutena mokonza mboka pona ye kutu alingaki apesa papa esika muke kaka po tosambelaka papa bite tolingi ya kokaba te tolingi penza esika na biso moko tosomba nde esika liboso tosombaki ongo tango toye kosomba place oyo ezalaki babengaka ngo do likunja ba famille na bango kwa ba na Kikongo baloba ngo bakulu biso tosomba ngo esika batia biloko na bango ya bokoko tosomba ngo tomona pe banzungwa wa tomona ba croix tomona ba kodia tomona ba biloko ebele ezalaki neutraliser vraiment nzamba lingaki to équiper siko bongo tosombaki yango na mbala moko te malembe
tobanda koya soki toye dimanche toteli loba na nzambe tozongi toke okotisa kilt na pokwa place oyo pesa biso makasi mama ono motuna ya suka okozala na mokuse place oyo yo penza ozoti yebisa bandeko nyonso bazotala ata biso moko tozali ake eza pena place ya bikamwa bato soki bayeba leli bazomona mpe oyo ya bango bikamwa oui kobanda nanu na biso moko vraiment tomoni loboko ya nzambe donc bato nyonso bamatakawa bamona loboko ya nzambe eza esika moko mpenza ebulisama. Merci beaucoup maman ono toko continuer mikolo ezali koya tozwa pe ba image mususu merci d'été to continuer côté mususu et merci na bino ba ebozolanda à suivre. Seigneur,
Utepa ino makoja mikamu wa zamba solo.